Bandeko mbote mbote bisika nionso bozali bozala na ngai mbote na bino kimia na yesu kristu ezala na bino na bisika nionso na makambo nionso na bisika nionso bozali na 5 continent nionso wana napesi bino mbote vraiment mbote ya yesu kristu Ezala na bino bisika nionso na ba famille na bino na ba na biloko nionso vraiment oyo bokosala nzambe ya lola apambola bino apesa bino grace sur grace na ya bino ndeko oyo bolandaka na bilili oyo afungolaka bino misu oyo alobelaka bino makambo oyo ya mosusu ebombanaki na kati ya boyebaki te mosusu boyebaki mais bosalaka confusion to bo ignoraka yango ye aye kolakisa bino sikoyo ndenge likambo wana esalamaki mpo wana esalamaki bongo to mpo na nini ekomaki na niveau ya bongo. Ndeko na bino Simon Poso Lobito nzete ya moselu kata kere ngunduka camion ya monene lolo lulala bulu yeke bataria napesi bino nionso mbote tembe na tembe tembe esili ba jaloux bakufi. Ba ndeko naye tosolola na bino ndenge tomesana kosolola ba masolo kaka ndenge tokosolola lelo na koloba na lelo na ye vraiment na ye vraiment na likambo na telemeli yango parce que mingi pe ba balobi ba ndeka bozobenga benga yango pasi mozoloba boye te makambo so ozolobela biso tozolanda me ndenge ni likambo ya makambo na makambo ya mibali ya ba ya mibali ya poto ya ba congolais ozoloba te oyo Ba mibali na mibali oyo bazosala bazotika ya mosusu mobali bozalaka na ye abotisi yo akimi atika yo na ba akipaka bana te olobaka likambo wana te mpo na nini seke namoni likambo ko monene ko ngadi ah nasala koboni lokola si nandimaka yango nga mpe naza lokola mediateur mediateur na kati ya makambo nongabi te tika lelo naloba na likambo yango eh, bandeko bolobi na ngai naloba te Kanda te zuwa te jaloux te tozo kende na bino kitoko bokoyoka ngo pe eh bandeko avant na na banda mama to pa mama hein parce que mama yo nde sikoyo ya mosusu nakobandana na yo mama parce que ozoya na ndaka de nini na liba mama est ce que otalaka photo na yo oyo ntango ozalaki oyaka kokota libala otalaka photo na yo yango Tala lelo ndenge nasoloba na bino, tala foto bomona ndenge makambo ezokende. Tala foto oyo ntango bazwaka oyo yaka tovanda, oyo babalaka yo te lere wana, babala yo te, babinoka yaka tovanda ndenge ezalaka. Tala sikoyo na foto oyo ndenge okota na tala, tala yaka tovanda, tala difference ya bafoto wana, okomi ndenge nini? Tala afanga na banda maloba otali nanu sima bondo ba oh, pasi mwa lobi bopole, pasi mwa lobi bopole parce que sokoli ti Tala na esekeli na yo ntango oyaka na libala, esekeli wana na esekeli siko ndenge oya na ovanda bambula ebele na yaka tovanda na babala yo to eloko te. Tala esekeli na yango mibali wana. Yo moko moto okopesa siko naza wapi? Pasi mo alobi moko mpona yo moko pesa examen de pesa réponse na yo. Tangu bayaka no yaka tovanda lere wana mpe baye no ntango yaka tovanda ozalaki nanu palu bato batuna mpasi mopalu lisusu nini palu eza neti ozalaka na mokanda te kobengaka no motu te oyo te azanga doki te makambo ya kala palu parce que nde na ngai yebi esika nini esika basalaka ba réunion ya palu palu eza babiloko ya kala banini moko ya kala nini moko babiloko oyo ya kala lere wana vraiment palu Parce que palu eza neti ata oza demandeur d'asile oza na oza palu o te babotelaki mokanda oza palu parce que palu eyebanaka mokolo bazongisaka mokanda te est ce que so yoka bango esika basalaka réunion na bango oyebi place na bango oyebi esika nini na bango établissement na bango ezalaka bavandaka mpona kosiege kosala banini palu leo wana oza nanu palu oza na eloko te oye kuna mpe oye kozwa première riz première riz ba une année oye kozwa mpe na exemple ozwi mpe na na 10 ans Imper wana miso ga po bata 10 ans biso nde tolobaka lobaka biso wana bata imper 10 ans na yo obandi na palu na ndako wana obandi na palu ti okomi na ozwi mpe nani première riz oye kokoma na imper miso ga nga nakei natiki bino miso ga imper 10 ans position ezalaka te Position ezalaka te na sens nde bana mama bozwa likambo au serieux parce que nde bopose nga ba question botindeli nga maloba boye e namoni bato batindeli nga vraiment nzambe apambola bino seki bolandaka nga vraiment maloba nalobaka mwana mama nalobi eh, plus de 30 ans okoti na ndako wana ya mobali wana bando bandi na palu ndenge ni mobali wana soki okobala yo te ndenge na soki okobala yo te mama 30 ans bana no kutu misusu bazobota bazwi ya biso mpe racine ya ndako na yo bazokende mpe kaka bazobotisaka bango kaka oyo kosali mobali yango akoya nsima ebandi na yo racine katango. Eza kitoko te mwana mama. Lokola famille na bino babalaka bango te, yo ozala na ka exception te basala ota tomonana. Boyeki makambo mosusu ezoleka, omoni kaka na poto nde makambo ekomi ochange ya tala bamibali oyo baso bazalaka na couple eh, oyo babala ye te, botala nde makambo ezobi, botuna baninga na bino bakoyebisa bino lisolo te. Tomoni yango wana, tomoni yango na bamairie ete bazalaki na bango bayaki abalaka ye on ne se connaît pas, bakoma loba loba makambo gabi ebele bambula moto bafandi na mwana mwasi babala ye te. Berere bandeko na biso mobali mosusu azali mpe na mbongo, azali na volonté ya kobala mpe mwana mwasi ndeko na biso ya mwasi yango te, Avandi na ye mpe ondire mpe azalaka mpe na dette morale eloko te, azobotisa ye mpe makambo nyonso, mais aza ata na conscience na ezoyeba te ke ndenge nazalaka na mwana oyo nazalaka na niongo na kati ya famille sans boule. Bana mama eza signe kitoko te. Telemela ngo prier nzambe afungola yo, afungola makambo mosusu. Yo moko ozala ta fungola miti nde labaka nino fungola. Kozala monophase ezala triphase. Ningana. Osali plus de 30 ans na libala ngo. Ata kutu papa na bino mama papa akufi na mama akufi bandeko mosusu bazolanda bayebi ta position ya libala yango te. Eh, soki akobala yo eh, mbongo wana alingaka abala yo soit okende te kotonga nini Pierre tombala mama na bino na papa na bino esalisali balia yango te na liwa. Bon sikoyo ovandi na yoka mibali mosusu soko mwasi alobi neka likambo akobala mikolo na ndako ekomi yene amanke nga te bamanke yo te barapele yo kaka te barapele oke nini eh, babalaka motu ye mosusu ndeko amonisi biso basemeki biso moto eh, yaya boye basemeki ata sine te ye mpe mona mosusu opuyele mobali na oyo akobala kaka eske libala esila me libala esilaka na lobi notala foto na yo na foto na yo ntango ozalaka nani oyaka oyaka okotaka na ntango sikoyo okoti na ndako wana osali 30 tala te foto wana eza ndenge nini Na esekeli tango oyaka na esekela sikoyo tala yango difference nini? Kolobaka biloko mosusu te ni ko appuyaka yango te. Surtout ba yaya na biso ya kala wana ya mibali oyo banda kosala na ba batiment ba yaya na basala bandeko na biso ya basi bu plupart mingi babala bango babota bota babota bota batika bango kaka boye abota boye encore lere wana mama mboka elengi elengi Aboti na ekote mama ako bazalaka na succès ba vieux na banda kosala ba batiment wana oyo bazalaka ba nani ba chef de batiment bazalaka na ba ba société wana mama tala bango lelo bakoma kopesa biso ba toli ya fuati ni fuati tosala nango nini ntango ozalaki na bomengo mpe kitoli te mpo na nini baya na biso misusu lelo bakomaka omona kaka ah leki na nga semeki na bino boye boye succès basala me eloko moko te basala baye plupart ebandi na baya wana likolo bandeko ebandi na baya na ti ezokita Plupart ba wana kala ba ba vieux wana kala ba vieux ya kala wana surtout na ntango oyo ba vieux na parce que bango nde baningisaka poto moto ako bato nyonso ya kala ba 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 makambo na oloba ba ah pasi mwa kosi te ba vieux na balataka mingi ba chapeau wana bakoma kaka koyoka ba kokota ba musique ya mikolo wana ba vieux na plupart bakoma kopesa batoli toli okopesa ndenge nini bongo toli ntango ozalaki na mbongo mpo na opesaki bato toli oyebi toli ezanga mbongo ozalaki na mbongo ezalaka nango susu valeur te ekomaka lokola ko tiko tako ekoma lokola lolo lulolo bulu yeke bataria plupart bango nyonso bakoma lelo balubaki na balubakini na basere na biso ovandi na mobali mobali aza na mbongo signe ata te ye mosusu mpe eloko moko te atikala mpe kosombela sere yango mbongo nyonso esila kaka bo lelo bakoma kaka kolala na oyo te nakoma komela kisa kolalela oh. Kisi okolende ah bleki nanga ba tension koma kotungisa nga landela tension na ba rhumatisme encore mbo surtout soki mbongo esili obanda opusa na kimokolo eloko eza ndenge ebendaka maladi surtout soki okoma omona te ata rs ozolia me ndenge ozalaki nango ebele okomi na makanisi ebele omona motu bokoma oloba bapetso nasunga bango osungaka wabi mosu okima bango na bambongo mabe mpe mingi baya wana basala bato ebele batika bato ba mauvais souvenir baya wana biso ya kala wana banda kosala mingi na babatima na banini wana Oh, sisi eloko pamba te oyo baka na bani ba société na mwa ba bâtiment mbongo eloko pamba babota batala te misuku ti lelo bayebi solo bakombo ya bana te confusion bana baleki mingi ayebi kombo te songolo pakala te mama mibali misusu sans suite vraiment mibali misusu yo lelo so boboyene na mobali na mwasi me bokola bana na yo nanu soki okotikele charge wana Tango ya tango olingaka mwana bato azalaka nde na mwana te mwana mwana na yo te sikoyo loko bamisusu baboyani na mwasi epai na bango mibale mboko kaka akufa. Balobanaka te, batunanaka te. Makambo mingi ezaka na communauté congolaise makambo wana. Kowelaka bambongo ya bakafi ya bani mbongo yango mpe ya mosusu akopesa mpe mama je mama akopesa bamama chaussure na chaussure na sapato na sapato. Merci nani Macron ndenge mpo okangeli biso ba magasin yango totala nde tobanda kolata biloko ya kala sikoyo depense totale mbongo eke wapi. Bandeko makambo mosusu eza na communauté na biso ezalaka nango eza kitoko te hmm? Me yo vandi na mwana bato yo papa wana soki songolo pakala si mokolo nini okobala mwana mwasi mama tala baninga na yo nyonso yo kutu okomi spécialiste kokata soso na banini bakoma kotikela mosusu 3 carton soso carton thomson carton mabundu oza na spécialiste ya kokalinga ya kokata Makalu boza nango kuna mama oyo babenga rapide rapide oyo elambamaka na ba KFC na ekosa mais bazobala yo te bapesa mama songolo paka mama ye kende kotika biloko aboyaka te mama mama boboto mais baninga mosusu bazobala bana na bango bazo mais yo bazobala te mpona nini mama tunaka mpe lika oza na bilamba banda 70 banda soki 70 1970 oya poto Oza na ba bilamba nionso ba uniforme e nga nde na batela songolo par na tanga balaka tolata bongo ya yo mokoni balataka mobali ovanda na ye bulu yeke mutaria bata tsambu vuma bata kopolo kopo eske oza na ta kobala yo bobandi ne banda na kopolo kopo ti siko akoti so na rythme babosani soki babalaka moto Mobali mosusu kutu voiture ya pamba oyo ye mosusu mwana mwasi ya bato mpe abakisa mbongo mwasi anamataka te toujours ba raison kaka mpani bo nakende kosukola wana azokima mpo bamona ke azalaka na ye ye mosusu abeta lisolo kuna a tozalaka na biso soufflement te soko bomoni a akoma kokima kima kaka mwasi na ba ah oyo katisala tosa ata course boto koswa kotika nga ata na magasin ona swa biloko na ye to mama raison ezangaka te mais mwana mwasi abaki soko olandi aparticipe mpe na voiture wana toloba koboni ye mosusu mpe basi mosusu mpe ye moko aza aza na mot à dire ye mosusu mobali aloba ne bo aza sous ordre mais sous ordre ekoma ya bongo te sunga mpe moninga te tolobaki tobalanaka mpo na kosungana mais yo ndenge nini ngam na babiloko mosusu nga naza nango wana na partisan mais nasalelaka yango te bana membre mpo wana kende na mosika te omoni ndenge oza na mobali na yo wana mobali na bino na ndako na tuna nimero na soutien na kaleso soki ayebi bozali mpe plus de 30 ozokumisa ke o mobali na nga bala mobali yango tozalaka nde na ndako asalako tuna ye ngam nalobi na yo tuna nayebi mpo nini natuni bo namoni mingi namoni yango namoni yango semaine oyo tunaka mobali na yo aloba pa chera moto nimero na nga soutien ezalaka combien na ya caleçon Tuna ye. Nga na appuyer bino botuna. Bongo bokomela yango boba ah bongo benga bongo bobenga yango boba ah pasi moyi. Mibali misusu to asele mosu plus de 30 abalaka ye te eloko te. Bavanda na bango pe bien. Bana pe bazo bo monsieur comment te soki bana babandi na kokanga mbo nanga ayebi soki bana no bakobala. Wana eza makanisi yo makani yo babali yo tozokanisa siko mbongo bana na esimbaka te yo babala yo zwa nde ya yo bakanga eh osala makanisi moko nini ya retard bakende kokanga mbongo ya bana na sansi yo nde yo nde bakanga te omona mpe bana yango babali na bonanga yebi soki ndenge obotisa na bana bakobala nyonso wana eza makambo ya nza yo kutu nani babali yo tozotia espoir mpa bana omoni te ozotatone na mutu Tuna mobali na yo ndenge bovandi loba mobali na nga nalataka caleçon numero combien na soutien napesi bino parce que wana eza soki mobali ayebi yango te mama libungu tulu lolo lulala bulu yeke mama nabebisi mboka mboka eyindi depuis kipomba tembe na tembe yonde mama tala makambo yango mibali mingi batie bato ba desordre na bakati ba foyer mpe misusu kote mosusu omona mpe mosusu abala mwasi wana te ya ndako me mwasi ya libanda wana abali ye mama ifo tuna mpe ndenge ni mobali tozani na ndako nga atiki nga ake kobala mwasi mosusu biloko nyonso ifo kotunaka na vie eza misusu balie mosusu ifo kokataka Eza kitoko te soki famille na bino nionso babalaka te yo pe kolinga te ozala na kati ya liste babimaka talaka soki okei na eglise na yo mobali na yo yo kaka ntango babandaka makambo koteya ba pasteur babandi to na ba eglise babandi ka makambo kaka ya libala mama mibali misusu nde bafimbaka to omona koma oluka kokosa na ye mosusu koluka eloko moko na sese achange humeur parce omona kaka komi na ndako o pasteur na bino nalinga faux pasteur ye abala mpo apesa bato toli o oh! Ye mosu aboni kokotisa mwasi na polygamie, aboni kokotisa mwasi sama, alingi akokisa mibeko na ye. Aboyi na ye te, aboyi ye mosusu ndenge ofandeli bambula ebele, ye aboyi yango, abangaka Nzambe. Elobi nango te ke lokola pasteur wana ateyi bino abala te nini abala te ye akote nani yango ayebisi bino bongo? Lakisa nga na Bible ebanda ebandeli ti na suka balobi ke mobali oyo abala te eh, akoki koteya basi oyo babala te. Nani yango ayebisi bino ndenge wana? Oh! Ateyi yo parce que yo nde moto oza na ye, owumeli na mwana mwasi wana, bala ye. Ye ye mosusu nani azobanga Nzambe sikoyo alingi akokisa mibeko na ye mpo abala na voie normale. Sikoyo ekoswa nini? Omonaka koyina pasteur wana na yina sango wana alobaka makambo ma, soki olandi bandeko na biso wana mingi bana membre baoko babalaka bato te wana bakombo na bango wana namela na ngai nabomi na ngai motu te. Ah, poto makambo bovanda bovanda mpe ndenge wana libwa mpe ezoya signe moko te mama mibali misusu mama bozokende na mwasi fete ondiri azokende soni azokokanga moto azokende nde na, na komisaria mwasi liboso mobali nsima omona miso ere otali komonaka oh, pardon oh, baza bango mibale espace boye ndenge nini Ah, oyo ko fete bazokende kaka mpo basala baremplir kaka dossier ke tokende yaya omona soki olandi kaka na fete omona moto mosusu elongi kote omona mosusu mote bazala bazalaka na bango na nini relation ya kitoko te wana bainfluence ya coup d'oeil mwasi ya mosusu mpe abimisaka mobali abimisaka ete na bafete oyo apamba te fete de mare ata kutu ata na ngubo oyo apamba basi mosusu bamoni yango ta te naza na libala Mama sosola. Sosola. Telemela mobali wana mama. Ti suka wapi? Ti suka wapi likambo nde mais ba mbongo oyo mobali mobali wana azalaka mama mpo na kobala eza te ke bakata motu katikati osali plus de 40 ans wana na 40 ans wana nyonso mwana mama ata babali yo te ofandi mpe bongo mpo na nini bana bakoli yo ozokoma kozwa na bakoko ozo me bazobala kaka yo te Mama, solola na mobali na yo. Bandeko bobengi ngai seke namoni bolandi ngai yaya bopanza ngo ekoyeya. Akoyeba communauté congolaise balingaka basi moko te ba triple basi kaka ba polygame. Ba polygame yango yango tozoputana nango awa te. Gérer toi babord malamu hein, kotia biso na ba distraction kwanga na podi parce que polygamie ndenge ekomi na communauté oyo ah ezokitaka na général. Miso pe ba baboya na bango ba biloko ba misu bazalaka nango misu batika na misusu bakoti nango vraiment ekomi lokola ko bombo na bombo na loso na biso makambo nyonso ekomi kaka bulu yeke ria bata, bata kese na kese kaka seloslam tata mapasa mboka ekufi na moma oyo makambo nyonso ekomi kaka ria ya plupart biso nyonso tosi tokomi bata ria yo oboti moninga mwana ozo deja mama te okomi moto ya ria oza lubaki na lubakene toza so bana mike te bato bata kala kaka bato moto bazomema biso na badesordre mama bana biso ya kala bata kala bata ba saint misette na, na mibali ya, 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 ya saint misette na mibali ya rva na basali bio na bango osokoti na kati ya bata rva na saint misette wana na saint b bata kala bata rock sante biso nyonso na kati wana bulu ye bata kala Bata mayi doda mobutu kele bango wana bata kala bato batekelaka lumumba pigeon toa lelo baza kala si generation neti esili me bazobala yo te ekiri na yo nyonso bakei me nzambe azotiko na ngolu me bazosala geste te mwana mama sosola ko Sosola yo moko vraiment. Ya oyo te pasi mwa mosusu alobaka. Sosola yo moko mwana mama. E kitoko te. Bango bazobalana baleki yo na nini? Oyebi kokata soso mama so babi oponda bilamba ya bafeta baninga mama. Mama numero prix. Ente me numero prix. Te oyo mama oto kolata bo mama oza nango ba robe ni oza nango ba jupe à la bionda mosusu okanga lokola ozokanga engundele mosusu okanga lokola ozokende kobunda lingwanda mosusu otie kaka lokola ba fille oyo babinaka na ba boite wana batiaka ya mabele ndambo yo na yo me mobali azokoka kobala yo te ndenge nini na ndenge wana mosusu bongisa makambo mwana mama mibali mingi bakomi tozoyeba te. Generation moko ezo toyeba te ndenge tozokende mobulu eko mwana mama fungola miso natuni bino su question nga mibali loba na mobali na yo pasi mwa tuni nga natuna yo nalataka numero combien ya soutien na ya caleçon mama anniversaire nokuta bosana date yango mibali ebele bayebi baanniversaire ya basi yango te bafandisa bango na ndako bongo sikoyo ozoboza na ndako ya libala yango ndenge nini mobali oyo abala yo ayebi anniversaire na ye kutu aye ayebi te bongo ya bana misusu ndenge asopa mokili mobimba akoyeba bango ndenge nini makambo nyonso baexplikaka bino fungwama fungwama mwana mama fungwama eh. Ata ba mama na bino balie te, ba tata mosi baza ba mama leki baza balie ata mbongo no mwana mama. Na pesi yo kaka na lobi na yo tango oyaka libala wana oza nanu palu oza na eloko ya nzoto te parce que tokomi palu kaka nde makambu toza so na eloko mosusu te palu parce que palu eza est ce que si boyebi sika siège nango elaka palu ba nini ya kala ba mouvement kala sikoyo palu ko eza eloko nanu eyebanaka te mokolo eyaka Eza lokola mukanda. Et est-ce que toyebaka mokolo tozwaka mukanda? Bata palu te ewumelaka kaka. Oyo ta na donc te aza moto ya palu pe ka palu esili. Oyo aza na une année première riz. Oyo na 10 ans. Un peu ye moko un peu miso gama yena na 10 ans. Mboka eza mabe likolo ya danki. Denis Sumbu, salon Denis na choisi le roi. Mabese ekotaki. Okoloba na nani okotuna nani? Parce que ngai naye nde kofungola bino misu mama owumeli mingi na kozela longo nini baninga no nyonso bazozwa batre bazocontinue yo kaka ozokita wana baninga bazocontinue baye su kozwa yo zoba kaka zobete to zoberara oya likolo nango tika nanu nini bongama bongama mibali mobali Mibali misusu ko kombo kaka mobali bavanda na ndeko na nga muasi eloko moko te mbongo ya bana ba misusu babima bakati bitumba ba misusu bakabwana kaka mpo na mbongo ya bana tata akipaka bana te mama papa oza incapable mon mari incapable mais nabi yo oboya muasi na yo okoboya bana te Zala ata moteya malamu ya kokipe bana wana te papa. Moto mosusu akobokolela yo me ya yo mpe ezaka ndenge aza bana na ye aza bana na ye te a mwana na yo o te lokola abali mwasi abali te wana mwana tobongisa abali mwasi abali bana te bana nde baza ya yo yo moto banda koparticipe te ata banda ata mwasi wana alobi opiaka ya moke ata ya moke oyo papa essentiel osali devoir okoboma no nzoto te me ata ya mokie Bamona pe okotaka na kati okota na kati ya palmarès te mutu sobi te baninga biso bato masalisano to bate tata batu apesaka yo sikoyo opesaka te bakoyoba nini bana mambe mabesi ekoti na communauté oyo maba mibali mibala malamu sidis basa kaka soki mibale ka 2 pourcent nyonso bulu ye bataria bata keba nyoka Duchi kapa, eh, Duchi kapanga makambo ebebi. Toloba koboni oloba boye te ozongisa boye te mboka nyonso ekote nini ebebi. Bana mambo eteya bino parce que tango nayaka nafungolaka bino mi mama ovandi ba mbula ebele ososali ba ridi kote nyonso nakoki kotanga ba kote mosusu te ba kote mosusu yo moko ozotala ntango osukolaka me ndenge ozobala kokaka te ridi kote nyonso mobali mobali no mpe deja tala kuta akoma kobela mokongo akoma bobo ntango bobalanaki nyonso ezalaki tala ye mpe bien ah, kokola tosi tokoli te tosani Kokola me ndenge nozo bala mwana mwasi yango si bokoli me bala ete na kimokolo eloko te mwana mama ovanda na yo kaka boye bulu yeke ria yo mosusu bato batia mouvement olie loso na ndonge nani akotuna mawa likola mawa Tango na yaka na yebi tina na lobi mama bo panza yango vraiment nani ba polygamie ya mibali mosusu ya buzoba ekoti mutu mama oyo ako ndima polygamie aza ne libre oyo pe akolinga ne nini mama trois ba boyo ko gérer ngo esala ngo likambo te yo nde mutu oyoka makambo yango mama na ba mbongo ya keba nioko oyo bako bakotia lokola lipa batie manteka te sakanala Okoyoka ngo okolia loso na na nini na dongo dongo eleka yo totala. Nalobi na ngai kaka ya bana mamba nalobi kaka oyo neti ke touche e touche parce que eza nde bongo nayaki lelo vraiment ko pona kotelemela likambo wana hmm? Communauté nini ngo kaka tozanga esilaka na esengo te toujours kaka lisolo na biso esukaka mabe ovanda na mutu. Oyebi kutu ta numero ya soutien na ye te, oyebi ta numero ya caleçon mwasi obalani te 40 ans. Anniversaire ne kutu oyebi te, bongo sikoyo ya soutien na caleçon okoyeba mokolo nini? Ya bana okoyeba ndenge nini? Bana baleki yo monde mobimba. Osopa lokola mama, obota lokola obota na ndonge, ndenge ndonge abotaka. Sikoyo banda oyebisa biso kengo na fatira fatira, okoma oya opesa batoli ya nini? Okopesa toli nini? Pano moko kutu toli ya kwanga na mpio, bongo oya opianga toli ya nini? Mibali misuka kombo mobali atondelo na kwanga bango wana. Nazosala regime bango wana. Bana membre ngai na oyo nayebisi bino, oyo azali na mateyo ya koyoka mama, funguama. Funguama nazoyebisa mwana mama, ti suka wapi? Kaka ba prometaka yo kaka libala, ba prometaka yo kaka ba promet. Otika ti age okomi kaka ba prometaka yo. Age wana pe esilaka te ya ko promettre wana mama. Oyo mobali ya ndenge nini yango mpo akonyokola nga bandeko boye? Banda obanda ti mpe ozokola ozoke mpe bafete baninga mariage esalaka ndenge nini? Nayebi te so bino etu esalaka bino elobelaka bino te na motema. Nga nakendaka moko elobelo nanu okendaka ozangaka ata mbula ebeti wana kaka yo na mobali nono na parapluie bokei fete ya moninga bongo baningani mokoni bakoyela bino mpe mbula ebeti baya na fete na yo mwana mama nazofungola yo Mibali soko bovandi kaka boye mama okomona pe eloko eza te. Soko omoni kaka bakandi ebandi seke alingi alukelo raison. Surtout soko likambo ya libala kaka ebandi na ndako mibali mingi bakomaka oyo amanke nga amanke nga. Bana membre na pona buta lelo na suki oyo ana matoyi ya koyoka ayoki oyo pe akosala asali oyo pe akoboya aboyi ye kaka na ye. Merci.